Allo, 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 ba mama na beya ngai yo na ye. Ba mama. Ba mama na ngai. Mbote na bino ba mama, mbote na bino ba mama, mbote na bino. Ba mama na yebisaki bino ke nazokota na deuxième épisode ya pantalon oyo wana ya Asumba. Mais na mi vandeli ba telefone bandi kolela mama beya. Tochaki tembe ya liputa awa. Ba mama ba vanda bazotia tembe. Balobi ndenge nini na lataka liputa ya zibula. Ifale ba mona ndenge na lataka liputa ya zibula. Mama mususu alobi te ya lataka boya lataka boya. Mususu alobi te ya yebi ko lata tenga na lati boyeza babandi batembe bango na bango. Siko ba bengi nga balobi mama ko lata nano pantalon te. Kota nano na muzindo na biso eloko biso tolukaka poto yeba lata liputa ya zibula mama poto lingi to compare la liputa to lata ki yango nde bomoni ngai ba mama tala ndenge na lati lelo na ligaki na latela bino pantalon bala sima na kolata yango oyo na lobaki ya ata uza munene koki kolata kozala vraiment à l'aise ko bungiso libumu kozala très bien. Mais o eza demande ya ba mama. Yango ndo moni na lati. Ba mama, bomoni liputa ngo libaya na lati ya. Bomoni ndenge ezali, ba mama botala ndenge nazo sala ngo botala. Bomoni ndenge liputa ezali. Alors, tala ndenge ezo sala. Moye na bouger ngo mingi ezate. Mais bino moko bomoni ndenge ezali. Bomoni mama loboko. Bomoni o va faire loboko ya Beatrice. Yango nde na lati boye pona nini pona lakisa bino ndenge nini mama koki kolata libaya ya taille. Pona zo mona ba mama mususu alati libaya ya taille modèle moko bongo. Bongo kaka. Azui liputa alati ba mama botala ngai bien. Nga nazo lata te nazo répéter likambo mingi. Nazo loba te ngai na lata ka koleka bino te. Na koki koleka mutu te mutu nyonso aza na elateli na ye. Menga eza eloko nga na ye koli na classe. Ngai couture eza eloko ngai eza na mutu na nga koleka. Omoni ba mama. Yango nde na koki ko bomba yango nga moko na kati na nga te fo na pesa pe bino ndenge nini nazwaki yango. Pourquoi na poto to yaka soki oyeboyo il faut ka kozwa formation. Formation eloko tel pendant une année, pendant 9 mois, pendant selo sanza oyo bakopesa la bino. Pona nini? Po mutu nyonso fa yebe eloko wana mutu mususu asalela ngo classe ya 7 ans, 5 ans, 6 ans mais yo zui formation nango na ta ya muke wana er mususu pe oleki mutu oyo ayekola ngo koleka. Ba mama, botala liputa na nga ndenge eza na makolo na nga. Bomoni ndenge ezali. Ba mama, bozo yoka Sophie. Bozo yoka. Tante Sophie. Bino batu botialaki batembe botala ndenge ezali. Batu mususu babe eza na tantine moko azo yebisa nga liputa zibula solo ba. Oh liputa babenga ka sirene ga bisanze fait au nom de Jésus. Liputa obiso to benga ngo zibula eza kombo yo zo benga wana te. Ya lobi te ndenge ezala mukena sabi te biso to benga kango zibula. Yango na lati ba mama na ngai botiaki tembe omoni ndenge ezali. Ba mama bomoni na makolo na ndenge ezali. Nano na tie liputa ya likolo te po problème eza liputa ya likolo. Ba mama balataka liputa ya likolo ndenge nga nazomona ba mama ebele balati te. Liputa ya likolo balataka ngo bongo te ba mama zela na lakisa bino ndenge nini balataka liputa ya likolo. Ya sena lakisaki bino comme nazalaki na future mama nazalaki na Celestone mais siko nazana libaya ya taille il faut na lakisa bino liputa ya likolo ndenge nini balataka ngo. Po na yebisaki pe ba mama omoni na ko lakisa bino yango sima. Mama omoni liputa neti oyo. Liputa neti oyo. Omoni ndenge ezali oyo kutu eza munene mingi. Ndenge ezali boya. Soki ozali mutu ya sima ya munene. Déjà soki mettre ribe comme yo déjà na 125, 130 oza déjà ebele. Po liputa oyo ekota penza boye evanda tout droit epai na yo ekozala pasi. Il faut oyebisa tailleur na yo
na kosala tu na kobakisa yango na mbala wana ekoya po bomona ndenge nini ezali. Abakiseli yo na likolo ya liputa. Likolo ya liputa awa. Abakisi kitendi moko ya elamba. A partir ya awa ti atie ata mulai boye. Neti de nani ya maboko boye. Na likolo. Po eroko ya kolata yango boye. Eroko tia yango boye. Eroko lata yango. Na place telema. Na place telema boye. Yo mutoza na sima munene. Il faut ba bakiselo kitendi likolo. Po yoko ya kobenda ngo boye. Yoko ya kobenda ngo boye. Po kotisa ngo na kati. Oya kobeta zibula boye. Oya kozwa zibula. Oyo eleki mulaye eza peza liputa. Teza liputa moko na ndapo. Po oya kokomisa ngo ti awa. Ekozala un peu compliqué. Omoni. Po na sima no il faut ekota. Il faut ekota boye. Po ekota il faut awa na likolo. Awa evanda yo bien. Ba mama bozo mona na likolo il faut ezala mulaye. Soki eza mukuse tie ko ya kozonga kaka ndenge kaka eza kaka na recréation. Omoni lipute komi na recréation ngomoko ezo sakana kuna yo mutu kote oza bien me kuna recréation na bana bazo sakana kuna sima. Ba mama to yokani baba kisela bino mwa kitendi elamba awa likolo. Awa likolo awa. E bakisi mwa kitendi boye po epesa yo occasion ya kokanga liputa très bien. Ozoma na mama mususu alati liputa. Oyo wana na mona ki mama, je m'excuse ba mama na zo liputa ya muke, oyo eza liputa bien te. Ozomona ba mama bolimbisa ngai pona kende ozwa liputa muke wana eleki munene. Omoni oyo soki neti par exemple olingi siko lata liputa ya zibula erotie boye obendi yango kuna na sima bendi boye na sima erotie boye ndobenda ngo na sima kuna ba mama. Il faut vraiment otala bien na sima na yo nazo peta c'était pas na kotala na sima. Il faut otala sima na yo très très bien. Naza déjà liputa mususu na CA. Il faut benda yango très très bien. Obendi yango na senango eye kokoma tout droit esika o etelemi. Obendi boye nde zibula solo evandi. Mais siko mama evandi boye ye azu siko yo liputa ya likolo. Aya mama asali boye. Azu liputa likolo asali boye. Asali boye. O kutu eza munene. Mama qui se respecte. Azu liputa likolo ache awa boye. Okutu na sala yango bien. Mama ache liputa likolo boy. Siko libumu ekomi yeti awa. Azwe liputa ache boy. Mama. Olati malamu bi olati mabe. Oui, ata osali fier. Mais yo mama olati boy. Ozo sala boy. Awa ezo sala boy. Ozo mona ngote ko baby si. Ata ozwi okangi yango boy. Ndenge na mona ka ba mama mususu ya nani mususu. Ya region mususu bazo lata boy. Akangi yango boy. On dirait muluba nda zobi na mabino na bango mutu ashia boy. Non. Mama soko olingo lata liputa ya solo. Oyo. Olingo lata. Olingo kanga ndenge olingo kanga wana. Yaka na liputa no boy. Omoni. Soko olingo tia ndenge olingaki wana. Yaka na liputa na yo boy. Chango boy. Ba mama. Soko olingo sala ngone. Omoni. Liputa wana il faut ezala awa ezwa nzela moko na esika liputa na yo oyo ezali wana nde epesi kitoko. Mais soko zwi liputa oyo modele eza awa yo tia yango awa okangi yango awa mama obebisi okomi neti moto ake kobina moto ashe obebisi mama siko tie lisusu yango awa libumu awa munene
kuna na sima etelemi mama osali erreur soko olingi otia ne oyo awa tala yango juste esika oyo awa nde ezalaka otia yango boye elamba ebimi kitoko omoni ndenge nga nalati ezalaka nde bongo me koluka te ozwa eloko mosusu oyo nalingaki nalakisa bino na ndenge oyo eza ya moke sikoyo nalingi nalakisa yango na liputa na ngai moko omoni oyo boye soko olingi liputa na yo ebima kitoko mingi koleka bamama zwa oyo omoni liputa ndenge ezali eza métrage eza pièce nani liputa pamba te omoni ndenge eza molayi po bamama mosusu bakendeke wenze soki alingi asomba métrage bien na magasin azotuna bandibu azotuna ke po ngai ekoka nga robe bie liputa nasomba combien tu te raconte mundibu wana akoyebisa yo nini prix ya liputa te zela natala nani mosusu ezali awana mundibu wana akoyebisa prix ya liputa te mundibu wana akoyebisa yo maître yo kolata te or que modèle nyonso ezali na ndenge liputa nango ekokotela modèle nyonso ezali na nani liputa tolataka 6 mètres somba 6 mètres ya métrage na yo eza cher te bino moko boyebi talo tosomba kango oui eza cher na bato oyo na Afrique par exemple akomona yango eza cher mais biso awa tokomona yango ke eza trop cher te po tomesana nango ndenge wana soko osombi yango sikoyo neti ya likolo obi osombi 7 mètres osombi 7 mètres olekisi ya likolo munene ya likolo soki eleki munene ogumbi yango nagumbi yango sikoyo nga nalataka yango boye il faut leka mulayi po epesa mwa bajare ozolata ekoma neti mutu alati liputa te omoni bamama omoni ndenge ezali omoni ndenge ezali ndenge nga nabetaka yango natia yango awa bamama omoni liputa na nga likolo ndenge natia yango bamama bomoni po nasombaki 7 mètres et puis omoni babiloko nyonso oyo po ekoti elamba ebele me yo koya wana oke kosomba 4 mètres ya nini oye nango olobi nini botongelanga modele wana namonaki tongelanga te mama nga nalinga kosomba mètre eleka ebele basalelanga modele nanga ndenge nalingi eza te ke osombi ya moke okomi koluka otinga nasombaki nanga 3 mètres 4 mètres te mama somba eloko omoni ke te nasomba kaka oyo kotikala etikali na kozwa yango eza na bamidele mosusu bokomona ya maputa soki eza bapetit pani nga nasombaka ye mosusu 2 pani nayebi ke ere nasali peut-être nakozwa liputa moko natie kuna le reste nakosala ata robe nanga nalati omoni me bamama ebele batala kutwa te eloko wana te me na métrage quand même eza nango bakotindela ba kra ekomi 7 mètres 8 mètres basaleli eloko ya bien bamama bomoni ndenge nalati métrage bomoni ndenge ezali bamama na ngai bomoni métrage yango ndenge ezali bamama boye nde nani ayebi mama alataka métrage na Congo wana mama moko akotisa biso na métrage nzambe na ngai nani akoki koyeba ye kombo na ye mama Bobila Dawa mwasi ya Seskool mama Marie Antoinette abandaki kolata kaka maputa oyo ya ba-africaine ye na liputa mokolo nyonso azalaki na moko maputa na maputa toye kokoma na mama Bobi ye abandi olata kaka métrage na métrage pe tokotaka na métrage biso nyonso omoni modele ya bamétrage omoni ndenge na bimi kitoko bamama tala ndenge na bimi oyo métrage eza liputa pamba te me siko biso totongi yango na ndenge ya kimboka na biso eza te ko eza métrage kaka nasala robe kaka nasala jupe nasala boete métrage na liputa na zibula na se zibula yango na beti zibula bamama bomoni lobi bokende na misika tosombaka bamétrage osombi 7 mètres ata 8 mètres kutu pourvu ke ozala liputa na oyo ya se ya molayi eke kokoma ntina makolo na yo
Bomon ndenge na lati ya mutu mususu akanisa eza jipa lati nzoka nde ezali métrage ezali liputa ya zibula ba mama bomon ndenge na bimi kitoko o ezali ba modèle ya solo ba modèle ya ba mama responsable nazo lakisa bino po il faut to bima kapenza ndenge na biso ba congolaise ndenge na biso ba africaine to lataka très bien biso ba congolaise ata basi baza sa soki batie congolaise na kati bakende ko pona yo ata oza na kati ya bato ba congolaise ye wana pona nini toza mabele ya mbongo biso toza bato ya mbongo ba mabele ya mbongo eza na nyonso biso pe toza na nyonso yango ndo moni ke Nzambe asala biso peuple à part Afrique monde entier toza peuple à part yango ndo zo mona ba jalousie nyonso ba pasi nyonso kaka po toza peuple à part Nzambe pa yebi biso ke toza na biso kaka bato mususu bantu bakwabo bozo comprendre situation na biso ndenge ezali yango wana soki boyebaka te yango wana po congolaise sika yoso azali bayokeleka zuwa bayokeleka pasi na motema aliya lakisa nini olakisi no eloko te me bazoloba olakisi eloko bozo comprendre ba mama modèle ya ba mama responsable yango ya taille mama Sophie yo mtobenga kinga pona likambo liputa na respecte yango na lati liputa mbala simande na kolata pantalon po na lakaki pe baninga ke na kolata pantalon me yo insiste lata liputa po toza na tembe awa yango nde na lati liputa modèle yango ya kitoko ba mama boya kotungisa ba modèle yango yo bino moko bozo mona ndenge ezali ba mama nazana mingi ya koloba lisusu te muke nazalaki nango yango wana na lobi il faut faire zibula ba mama faire zibula ezana eloko mususu te liputa botala ndenge nazobima kitoko soki mama azolata liputa kozala respectueux mutu nyonso kubanda ku respecter esika nyonso koleka kozala na po mususu botala mama azolata tala na ba pantalon na mama alati liputa na nazala valeur mama mususu azoloba ote maputa enunisaka nani azokosa o mama konuna mutu ko elobeli ya mutu deja pe nunaka baride pe na elonge bandaka na maboko awa ebandaka makolo kune ba ata obo netinga ko soki na tali obo ata oyebisinga te na oyeba mbula na yo ebongo konuna nde ata olati pantalon yo oza mokolo oza mutu akala liputa epesaka mutu poids valeur epesaka mutu valeur liputa bokoki oloba teke konunisa bino enunisa bino na nini bakoko balata ngo na ba mama na biso banuna bakenda batika yango yo lobake konunisa yo lelo ba mama eza bongo te mama soki konuna na yo za mutu akala ko kanisa te soko lati pantalon de kozonga mutu te biso nyonso toza bato akala mutu akoso te bana mike bazali biso toza deja bato basili ebongo siko fo boyebake affaire zibula nde soko yebaka kolata ngo te kota na chambre dozwa liputa lata yeba kolata liputa pe er moko bimi o surprendre pe bato koloba teke ote nakobeba nakonuna oboye na boye okosi awa mwana muke azala sute biso nyonso bana 1900 mwana muke azate mokolo jeka loba alili biso nyonso bana 1900 muto olegela muninga azate bolata nde maputa ba mama toyokani oh là là ba mama na ngai ba mama je vous aime ba mama je vous love ba mama na ngai